na se ya table. Bokoko elingaka salite te. Omoni bokoko elingaka salite te. Soki oteka bokoko na salite oyo bokoko yango eza kindoki to eza bokoko ya solo. Boye. Ba imposer biso taxe moko il faut. Donc c'est-à-dire chaque jour faut au moins topozaka 2000. Na 2000 wana soki topesi bango, bango baza na droit kolongola biso salite nde toyokana. Mais basalaka yango te. Baza tout le temps kolia mabumu na bango ye minene abu pia. Biro na biso mosala eza te, na mbongo bazolia chaque samedi balekaka ezala bato ya basécurité ndenge bakema bakisa bokoko sécurité basalaka te, mais topesa bango mbongo lundi nasala chambre froide oyo, topesa bango mbongo lundi na jeudi na ane bayebi mbongo wana. Mais sikoyo soki ya liboso a botelemi awa, bokende na terrasse bomona, bokende na terrasse bomona, terrasse ezali bazwaka mbongo. Sikoyo bazwa mbongo me mosala tala sali te. Tala biso kuna, biso moko tozwaka mbongo, maire bos apesi mbongo, tozwi matiti, toke bwaka kuna, bato basali mosala olanda. Mais sikoyo na yango bongo sa mboka etambola malamu te. Soki aza honnête na biso, topesi motu mbongo na koti na bango, esali avake matiti wana, c'est bon. Mais boye tala sali te na kati ya wenza ngai. Ke mama pas tika Nzambe apambolo na likanisi ozwi lelo ya kokotela biso. Mama, Nzambe apambola ekipe no mobimba. Sikoyo ntango bino nyonso tu boke kosala salongo kuna pa bourgmestre awa na kosala ya biso, yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika. Mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, donc un grand merci à vous. Abonnés na biso oyo tolingaka makasi ya chaîne na bino bolingaka mingi ya biso podcast. En tout cas, un grand merci à vous na confiance bozopesa biso kotala vraiment émission ebandeli ntina suka. Baremarque na bino, bacommentaire na bino, baj'aime na bino surtout ezosala biso mpena kitoko mingi. Alors un grand merci à mon équipe technique na nsima caméra, naza bongo na ingénieur Doba Sadisa Miso Nzambe. Voilà, très chers amis téléspectateurs, lelo toza awa na district ya Tshangu, précisément na commune ya Kimbanseke, siko wapi ndenge numéro 1 ya ville province ya Kinshasa auti ya koloba ke non, Kinshasa ezonga ndenge ezalaki na kala. Alors yango lelo azwaki bongo mokano na 24 commune basala bongo salongo tobenga bongo assainissement. Lelo misala vraiment ezosalema. Alors tokiti bongo vers marché Ngandu, tolakisa bino, toyoka mbela ndenge bakonzi bazopesa, surtout mingimingi oyo bazoteka bongo libanda bisika oyo esengeli te kotia bongo basali te. Voilà, suivez en exclusivité. Donc restez toujours branchés sur cette chaîne. Merci beaucoup. Bosali salongo. Nazotuna bino mbote na biso lisusu. Eske bosali salongo? Bobitala bino moko. Toza kobani. Eske bobebeti? Nazotuna ngonga ebeti? Osali salongo? Mama okomboli kaka esali nde boza awa salongo e bazoloba salongo bokangi bino nyonso oye 7 heures bobandi kosala salongo boye botanda te botali na se ya bameso otali partout bosilisi bobimi ti libanda nzinganzinga nyonso wana bosali salongo bokangisi basalite mbula yango ezobeta sikoyo soki bokomi odinda bokende wapi bolobi nini eh, papa faci bongo ti bosala salongo ah, lelo nazoleka nazoloba nakoloba lisusu te salongo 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 bosali bamama nalingaka bino mingi salongo salongo Mama tosali batapusi so ekweyisi biso mama bakweyisi biso. Osala salongo po eza nini na bino bajeune soki ngonga ebeti nanu te botia biloko te botanda bozeli boke bolamuki na ntongo bosali na bino salongo soki bosilisi salongo bokotaka na bino bokoteka na koloba te yabe esuki nango biso tokanisi oyo ezopesa wenze mobimba abi epesa nango wenze mobimba te eza limite salongo salongo toza na mposa ya kosala salongo botika nanu kotandaka babiloko bosali salongo te bozongisaka koteka cette fois-ci nakoyokela bino mawa te bajeune bozokanga nakoyokela bino mawa te parce que ngai mpe na likolo kuna bazobetela nga se te ngai mpe nakobetela bino se te lelo nazoloba simene koya ngai naleki kaka 8 heures Neve nakuti oyo otandi osali salongo te yeba ke biloko na yo mutu na biloko ekangami mpe soki ekangami tokolata yango te mpo biso ba proximité tozalaka fier makasi toliaka ya mutu te tolataka ya mutu te tokokaba yango ekokende prison ya kolia eke prison ya kolata eke prison na avertir bino o oh, mama alobaki te nalobi oh, yeah. Vraiment boza tala neti mama wana azoteka boko mama tala na se na tala tala na se ya table na tala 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 na se ya table bokoko elingaka salite te omoni bokoko elingaka salite te soki oteka bokoko na salite oyo bokoko yango eza kindoki to eza bokoko ya solo wana azoloba banda deja banda kosala salongo kokende na nga boye kozonga nakuta boye te toyokani salongo bosala salongo salongo bamama bapapa toza na posa bosala salongo salongo bosala salongo ko bosala salongo te bozela ngonga ebeta botanda Ata bazoloba ozosila kaka telefone ma fille. Oki ozwa ata sa oki ata kobanga na olobi te tika nazwa ata kombo nalokota ata na maboko nalongolaka. Kondima kaka te soki nazongi awa nakokaba ba vernis na yo. Donc oyo ozosala Eza nécessaire koleka oyo nga nazoloba. Ozo répondre nga, ozonika kaka. Bokosala salongo te. Salongo bokosala te to bokosala. Okomboli wapi? Papa cameraman, baza te koya nde bakila basala biloko misali te. Papa, bolongo wana na tala kote mama. Nalobi boye bokolongola salite oyo te. Bato bateka baoyo wana me. Salongo, salongo, salongo. Boloba na micro na biso awa, bosala salongo te mpo na nini? Esengeli chaque samedi na tongo avotanda osalaka salongo. Salongo ezosalama te awa mpe na kati ya wenze. Soki bozobomba bato ya mabe, bodenonse bango. Salongo bopeto ezali mpo na moto nyonso. Mama mpe mbongo osala susalongo. Osala susalongo. Bakongoli mbongo ya salongo, biso toyebi salongo na kala, Mobutu atika biso salongo, tobanda kosala motu na motu aye na ntiengo asali salongo. Mais lelo ekomi esa mbongo ya salongo, lelo asali su salongo wana omoneli ngai. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba. Mama ona kokota. Boye. Bamama, bamama. Botala nanu, botala nanu bino moko, biso boza bozosala misala. Toloba vérité, problème ezali tofutaka taxe, tofutaka taxe na biso normal. Baimpose biso taxe moko il faut, donc c'est-à-dire chaque jour faut au moins topozaka 2000. Na 2000 wana so topesi bango, bango baza na droit kolongola biso saleté nde toyokana. Mais basalaka yango te, baza tout le temps kolia mabumu na bango ye minene abu pia. Alors biso mpe toza na ntan te ke tolongola lisu mpo parce que topesaka bango mbongo, c'est ça. Opesaka banani? Mais baautorité batila biso na wenze ati administration ya wenze. Administration ya wenze nde ezwaka mbongo. Voilà. Kongola te. Voilà. Ok, na ndimi. Sikoyo salongo ya samedi ezalaka na rapport moko te na mbongo bopesaka chaque jour. Salongo ya samedi ezalaka moto nyonso il faut asimba kaka kongo, asimba pau, asimba kutukutu, asimba kombo. Hein? Eza nango eza nango malamu ndenge olobi mais wenze mobimba baza na pau kaka moko na rato moko c'est impossible mama c'est impossible administration na wenze kufa ya malunga te botambola ntina nsima bokende bokuta salite Papa, otya bobeto esika ozofanda ezosenga mpe volonté. Tokoki excuse mama tokoki kosala bisika nzingazinga na yo soki yo ozeli kaka basalela yo okolala ti na bangutu yo moko ndenge oza na oza na volonté okobongisa esika na yo nzinganzinga na yo soki yo olobi ke basombelo na pau na nyonso donc nazomona poubelle oyo ti tokoma na janvier ekotonda Ozo comprendre? Okoki kosala malgré opesaka okomi samedi boye olongoli nzinga nzinga na yo oyo ozomona po na ndimi te ke salite oyo eza ya un mois to ya deux mois donc eza salite ya semaine nde nazomona soki omoni ke na semaine oyo basali retard comme samedi ebeti okosala bango reproche mais otya bopeto nzinganzinga na yo après okosala bango bakoya kosenga yo mbongo osali bango reproche oyebisi bango eza te ke oke yo opesaki 2000 samedi ebeti ekoki bato bazosala salongo yo okosala te parce que opesaki kaka 2000 oui toyoki tokomona administrateur tokoyeba koma ya kosolola na ye mais yo ya yambo okoki kopesa biso rapport wana mais otie bopeto nanu eh, biso tomoni bopeto opesi biso après tokoyeba komona bango tokoyeba koma ya kosolola na bango mpo bayeba kozwa nayebi te so nakobakisa mosusu mosusu eza nini tokoki kozwa mbongo epe ndenge olobi bongo bopeto tokoki kosala bopeto tosali bopeto mais bango fo baya koevacue bakoya koevacue te ekoki kofanda une semaine deux semaines trois semaines efandi kaka yango mpe elembisaka ndeti oyo nde eza besali déjà presque une semaine nalobi oyoki nga te soki omoni ke semaine ebeti baye kozwa salite te yo okoki kolongola salite oyo te papa soki yo milingi opesi rapport toyoki mais eza te ke soki baye te yo okotika yango soki esali siko un mois deux mois ekokoma Voilà, là c'était un euh, message ya commandant. Alors, euh, Zaki Kobabongo, parce que mesala esalama. Voilà, bino bozomona wenze eza vraiment tellement salite ya kosakana te. Wenze ya Kimbanseke eza bizarre ya kosakana te. Voilà. Biro na biso mosala eza te na mbongo bazolia chaque samedi balekaka eza na bato ya basécurité ndenge bato bango bakisa bokoko sécurité basalaka te mais topesa bango mbongo lundi nasala chambre froide oyo topesa bango mbongo lundi na jeudi na ane bayebi mbongo wana mais sikoyo soki ya liboso a botelemi awa bokende na terrasse bomona bokende na terrasse bomona terrasse ezali bazwaka mbongo sikoyo bazwa mbongo me mosala tala salite tala biso kuna biso moko tozwaka mbongo mare bos apesi mbongo tozwi matite toke bwaka kuna bato basali mosala olanda mais sikoyo na yango bongo sa mboka etambola malamu te soki aza honnête na biso topesi motu mbongo na koti na bango esali avake matiti wana c'est bon mais boye tala salite na kati ya wenza ngai papa nalingi natuna yo osala na bango contrat nini ke bosalaka salongo te bolongolaka salite te bino bopesaka kaka mbongo bango nde balongolaka nyonso eza bongo contrat ezalaka ke topesa bango mbongo bango moko batindi bato na bango balongoli matiti mais biso moye tosala salongo eza te mais so otali kuna matiti esani eza tala awa Ok, nayoki yo. Oyo oyebisi ngai ezali ya lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Ouais, c'est ça. Mais samedi, oui. eza obligé mutu nyonso. Samedi, boza obligé, wana eza obligatoire. Donc mutu nyonso, il faut asimba pao, Congo. Nkombo, coupe coupe, il faut kosala salongo, il faut kotya bopeto na nzinganzinga na bino. Po soki oyo otya yango te, oyo ozozela kaka. Ah lelo tosali boye eza soki ya une semaine. Bongo soki tokomi na deux semaines, tokomi na un mois. Sikoyo yo okotekela wapi? Okotambola wapi? Soki olandi wana donc na mai na nzoto okosokola te. Alors soki ozaka moto ya bopeto, yo okosala kaka nzinga namoni ya bakatikati boza na bamesa moko eza so ba 1 mètre na 1 mètre na yo wana osala okomboli komboli osilisi okangisi otie na poubelle moto apusu aye azwi ake abwaki ekozala malamu ozomona kobeta mabaku te sikoyo biso na momo tozoya moto ya liboso lelo nazo averture semaine ekoya ekozala kokanga ozomona explication okobanda opesa yango bazotuna papa na yo nani mama na yo nani biloko ekozala kokangama le temps ke biso tozelaka bango baya le temps ke ke bobanda kosamba na bango nani akosala perte bino bref tiaka bopeto kotala makambo wana te soki okomi kotala ke mwana eza lokola na ndako naboti bana mwana alamuki na ntongo akomboli te ngai mpe nakomboli te mwana asokoli sani te ngai mpe nasokoli sani te mpo na nio eza devoir ya mwana non non donc ngai nde bakobenga moto asali te bakobenga mwana te bakomona mwana te bakomona nde nga alors namoni ke mwana azosala te fo nasimba nasala ndenge mona bino soki bomoni ke bango bazosala te bopesi biso rapport rapport wana tokokomela hiérarchie tala na wenze tel marché tel na commune tel bareklame boye na boye na boye totindi epai ya bakonzi oyo baleki biso na bango likolo ozo comprendre mpo bazwa décision mais bino botya nde bopeto botika te soki na ye semaine okuna soki ke bazongisi kaka bino bozopesa bazolongola te bopesi nga kaka rapport boye tokotya yango na rapport par écrit totindeli hiérarchie ya likolo eyeba makambo nini ezoleka nzinganzinga na bino mais bopeto ngai na bino mpo toyokana bopeto Hein? Merci. Chaque jour bato bakongola mbongo ya salongo so mbongo yango ekendaka wapi? Mbongo ya salongo bazwaka so mbongo yango ekendaka wapi? Bazwaka mbongo ya salongo so otali terrasse eya bouche moye mai aleka eza te. Nakoloba boye ndenge boza na bapavia boza na bachef nde boza batiela bino responsable moko wana nalobi na yo boye ere soki neti yo omoni ke eleki bosimbani mibale misato bokomi oye nango oye kotikela biso soki otiki na biro na biso biso mpe tokozwa tobakisi oyo ya biso totindi na hiérarchie hiérarchie osala nini bakoyeba na kobengisa bango mpona kotuna bango wapi mbongo ubie salongo oyo mbongo bozwaka salongo eza wapi to bosalaka nango nini bakotuna bango mais eza ya koloba te ke toya tokuta salite te totya bopeto nzingazinga na biso mpo mbula yango oyo soki ezotia omoni mbo modele oyo botiki boye mai ekoleka nde soki mbula ezo parce batya boye mpo bamai eleka siko soki mai eleki te bokomi kotinda ere bokotinda kaka bino bato ya liboso botema likolo awa mokonzi ya mboka aza wapi parceke mokonzi ya mboka nde azoya kotya salite mokonzi ya mboka te yo mpe kotinda bino nalobi na bino bino bopesa rapport neti nga nalakisaka rapport te kokende komata na yarge bisika mabe ezali fo todenonce si comme bino mpe mabe oyo bozomona nzinganzinga na bino fo kodenonce yango kobanga te respecte nde kobanga te mabe ezali denonce yango bino bodenonce nga mpe na kodenonce yango mais nakuta bopeto samedi nakuta bopeto merci, merci. Voilà, chers amis euh, téléspectateurs, euh, donc euh, oyo eza bongo canalisation, donc oyo bozomona wana eza terrasse, mai kutu eleka susu te, donc esali na koloba ata bamwa ebele to mpe bambula ebele, salite ezopesa na ba mauvaise odeur, mais na wenze oyo eza na place batekaka mpe babiloko ya kolia boye ba malaria ekozala te ndenge nini boye ba pandemie ebele ekozala te ndenge nini ba covid 19 malaria oyo esilaka te donc euh, voilà bino bozomona salite akosakana te e, ndenge numero 1 autaki koloba bongo assainissement esalama na 24 commune voilà eza mpasi mpe mawa vraiment komona babiloko ya boye. Totiki mpenza lopango soki na salite to ndako ya solo. Bozala ba exemplaire ba mama, bozala ba exemplaire, boye te, boye te. Nga nayebaka ke bokoko elingaka salite te, mais koma bino bokoko na bino bozosala ko penepene ya salite, po eza bokoko te, ekomi makambo mosusu. Eza Nzambe na bakoko balingaka salite te. Mais koma nakoyoka yo mama, mais ya yambo nayebisi yo salongo bazoloba ya samedi etali kaka wenze te. Wenze bolobi toyoki biso mpe eza lokola bozo denonce non e tolobaka ke mabe so bomoni mabe bo denonce boloba mabe nyonso oyo bino bomoni ke ezosimba te na bakonzi soit ya wenze oyo bato bozopesa mbongo bolobi biso mpe tokomema yango na likolo na bakonzi ya likolo. Bakonzi ya likolo bakoyeba kozwa decision, mais totya ata mwa bopeto ya moke. Omoni nde tozoya boye, soki bopeto ezali, nakolobela makambo ya salongo te, nakoloba nde makambo ya kodenonce. Bodenonce oyo bino bozovivre na milieu na bino, boza na bawenze, mabe nini oyo bozomona, malamu nini oyo bozomona, mpo tomema yango na bakonzi na likolo. Ozo comprendre? Po biso toza ba nzambe te po toyeba nini oyo bozo vivre awa. Soki naye nakuti bopeto mais oyebisi nga mama napesaka 1000 francs na nga 500 francs na nga po nasala yango, mais soki omoni boye ngai moko nde nazosala ba effort. Mbongo yango topesaka ekendaka wapi? Ere olobi bongo ngai pe nazwi image na nga totie pe mwa lokasa totindi na bakonzi na likolo. Bakonzi wana bakoyeba kozwa decision, bakobengisa bakonzi na bino bato bopesaka ba mbongo, bakotuna bango mbongo wana ekendaka wapi, bakomema ngambo hein? Mais boye soki tokoti boye na bino na biso na mibeko na biso na bino na bango na bino na bango boza na ba infraction na bino na bango boza na kati ya infraction. Nayoki yo sikoyo mama, loba oza libre. Mama, omoni mbula oyo tonoka mokolo elekaki, tala degre ya mbula ke ngai moko nalongoli salite oyo mama, okoka te, okokoka te soki ndeko na basi mama. Nake na biro na bango combien de fois osunga biso, toza bana basi, tokofandaka boye te. Fulu oyo salite oyo, nake na biro bosunga biso mama, eloko te. Tosali bango nini? Tozosala bango nini mama? Toya basi, tokolinga tovanda na salite ya boye te, toya basi ke mama pasi. Tika Nzambe apambolo na likanisi ozwi lelo ya kokotela biso mama. Nzambe apambola ekipe no mobimba mama. Tokomi na suka mama. Depo na ngai namona lipamboli, namona ba lipamboli mama. Nzambe apambola ata na poso moko ata na sanza moko, bosala biso tuno boye. Tokomi na suka mama. Merci mama. Là c'était déclaration ya ba oyo bazoteka awa na wenze ya Ngambo, bazwaka mbongo na bango bapesa na administration esika wapi numero 1 ya marché Ngandu, bapesaka bango mosolo mais ba mbongo wana esika ekendaka bayebi te. Donc eza vraiment pasi pe mawa. Voilà. Tala totia boye mama, taka bana basi to bana esika salite mama. Ngai mona poni mbula nyonso bani ko ayebi mbula na nyonso moko ata olobi na ye neti oloba na mutu te. Merci mama. Administrateur aza te o. Merci. Aza te. Aza wapi? Ntango to papa Alfred azali, tozalaki boye te, tozalaki boye te. Azalaka wenze mpo na salongo. Andi kosala mbangu mbangu. Papa, tozokenda salite oyo parce que yango nde eza bapreuve na biso. Salongo Sikoyo ntango bino nyonso tu boke kosala salongo kuna pa bourgmestre awa na kosala no yango te, yango te salongo bosala oyo ngai mama naozwa oyo na poko na restaurant. Te 200 francs ya salongo chaque jour, topesaka 200 salongo, mais salongo yango esalamaka te. Opesaka 200 francs chaque jour? Chaque jour 200 salongo topesaka. Mais misala esalamaka te. Esalamaka te. Topesa 200 salongo, ticket 500, mais salongo esalamaka te. Tomonana te, salongo esalamaka. Toyoka tongo tokuti bato nyonso basani batandi salongo esalamaka. Baloba na bino bopesa mbongo po bino bosalaka salongo te, bango basalela bino salongo. Contrat na bino eza nde nini d'abord? Biso topesaka 200, toyebi kaka esalongo oyo topesaka 200, topesi 200. Okoma samedi yango boye, salongo eza te, matiti eza kaka, boto ayo nyonso, bafulu eza kaka. Soki osalongo topesaka ya nini? Mbula soki ebeti awa, moye bato bakila bakota. Boye mama, soki na moke onga nayebi, omoni mbongo opesaka 200 200, nayebisa yo nanu bien, na moke onga nayebi ezalaka mbongo bakangisaka. Omoni ye bino bosalaka salongo, omoni bisika moko batiaka poubelle, eza mbongo sikoyo bango bapesaka na babusu bie na bamutu mpo eya kozwa basaleté wana ekende kobwaka. Eza te ke mbongo oyo bopesaka eza te yo croise maboko kosala salongo te, totika saleté wana te, eza bongo te. Wana boza na kati ya confusion. Mbongo wana peut-être basenga bino mpo bamoyen eza te ya baje ke eya kokuma basaleté wana, mpo bayeba na kopesa peut-être bapusu bazwa saleté wana bakende kobwaka. Mais kokombola, kokangisa eza bango te, bakoya kozwa kombo kokombola. Deuxième chose, babengaka nini, samedi, chaque samedi il faut bosalaka salongo spécial. Wana eza spécial, eza teke kaka epa na nga te. Bozokende bino nyonso, bozokende, bokoti kuna. Lelo tobandela awa, tobandeli awa, tokosukela wapi? Lelo samedi oyo tobande na batima oyo ti kuna, samedi oyo kuna biso nyonso oyeba kote tokokende susu kuna, tosali mpo tosilisa saleté. Eza te ke tozelaka kaka ntina samedi o topesaka mbongo ya salongo, wana eza raison te. Semaine ezoya, soki toye tokuti botandi bosali salongo te, tokokanga na yo mutu na biloko. Merci beaucoup. Donc, Salongo toujours. Sango ezokoma ti epai ya tata mokonzi, balobi na bosoto. Mama, papa, totya bopeto nzinganzinga na biso, totya bopeto. Soki ngonga salongo, kotanda te, koteka te, totya bopeto. Soki otandi biloko oyo oza na mposa kopesa bato baza na ndolo to baza na prison Makala, ezala kolia, ezala ya kolata, tokosunga bango po biso tokozwa yango te, toza na mposa yango. Bosala salongo. Semaine ekoya, soki toleki bosali salongo te, kokokangama. Salongo, salongo spécial na samedi, chaque samedi salongo spécial. Bosalaka salongo, botya bopeto nzinganzinga na bino. Bamama, botya bopeto nzinganzinga na bino. Bisika bozoteka, ozala mpenza na bopeto vraiment. Botyaka boye kitoko, bolokota sikoyo basachet wana, bapampex wana eza liboso. Mama, place ozoteka bapampex boye kitoko te. Mwana, boya kolongola bapampex wana, boya kolongola bapampex wana. Bozwa mwa kombo, okangisi kangisa ngo, tiango na mwa station, tie pembeni. Bopeto koto, félicitation quand même. Botyaka bopeto nde boye, botyaka bopeto boye, félicitation quand même. Merci. Il faut botyaka bopeto, bodénonçaka mpe bato ya mabe. Bino surtout koto oyo, bino bajeune ya bilamba, bozobomba bato ya mabe mingi. Bodénonce bato ya mabe, bodénonce bato ya mabe. Omoni mutu ya mabe, yaka mbangu na bureau, numéro eza wana, benga ya kobatama, dénonce ye, totya ye maboko. Bodénonce bato ya mabe nyonso oyo bazoya kotya bino mal à l'aise na kati ya wenze. Kobanga bango te. Akotya esika te. Polise eza awa mpo na bino, profite mpo na kobatela bino ya biloko na bino. Ye mutu mabe wana nde tokotya ye mosika na bino. Bodenonse bango oyo nyonso ayaka kotya bino awa mal à l'aise, bodenonse. Obimi ata aza pire yo, yaka kaka ya kobatama, akoyeba mpe teke yo nde oteki ye. Bodenonse bato ya maba nasi nayoki basango bazoyibaka bino bapere moko pere moko akanisaki nazomona bango bazoyoka yango mpenza nazomona bango bazoyoka yo moto oyibaka obokolaka bato biloko bodenonse bango nyonso bopesa biso bakombo na bango bokangela biso bafoto leta azali wana mpona kotya kimia esika bato bazali aza wana mpona kobatela biloko ya bato na bato natikelaka bino ta oyibaka bato ya vivre fe osala salongo papa mama mbote osala salongo osalaka salongo Botya bopeto biloko na bino ezopolaka polaka wana, boyeba na kobwakaka yango mosika. Botekela bato biloko ya kobeba te. Bino bato ya vivre mpe botekelaki basoda biloko ya kobeba. Bino botyaka bopeto, eloko na yo ebebi, kende kobwaka, kolinga te bacourant nde bakokisela biso courant papa. Soki biloko ezobeba courant nde ezobebisa biso biloko. Soki courant ezobeba biloko ebeba te. Bokoki kotumba na place ya kobwaka boye, kosala desordre mwe na butu ya bato baza te, otyango moto na ntongo, ozwi bapoussière na obwaki, kende kobwaka biloko oyo eza nango ya kofandela yo awa te. Botala kuna, nani atie kuna bongo wana fosi obasangiswa nyonso batiango na pusu. Mais comment bozosala boye? Bolongola yango, soki na ye nakuta yango te. Yango naokuta yango te. Merci mama, nakuta yango te, bakende kobwaka. Nalobi boye, ezobebisa biso biloko. Soki omoni bongo, ngai natenga yango chambre monene wapi otiela biso pano tosombaka te. Mama, sikoyo yo kotekela bato biloko ya kobeba mpo courant eza mabe? Courant te, courant eza ezoya brusquement. Yango natuni, okotekela bato biloko ya kobeba, courant eza mabe? Soki omoni biloko ebebi, bwaka, bwaka. Kotekela bato po omoni yo opesi, olobi napesi na moins cher, ake koteka, eza kaka ye akolia yango te. Yo oza na bana nkasi, oza na batata mwasi, banoko, babota babota babota, yeba moko na bango mpe azanga, bakoya kosomba, okofanda boye, ozokende kolela ebembebemba oyo nde moto apoisonnaki bango wana. Eza mabe. Linga boninga na yo ndenge omilingi. Kotekela moto eloko ya kobeba te, eza lisumu. Ebebi, obwaki. Bodenosaka mpe bato ya mabe. Wenze bozoyoka, bodenonse esika mabe ezali, bolobi. Bino bozolinga kodenonse bato ya mabe te. Mokolo nakokotela bino awa, nakotya maboko na motu nyonso nga na komona. Comme bino bozobomba bato ya mabe na kati ya wenze, bozodenonse bango te, tokotya bino maboko, tokotya bino maboko, tokoyebana. Bodenonse naleka nasi napesa bino banimero ya telefone. Bodenonse ata aza pire yo ere ozomonaki azosala makambo eza malamu te, denonse ye mpo mabe esila. Bodenosaka. Odenonse bango mama. Yo kokanisaka soki oye olobi nakoloba o bapito moto wili nde moto ayebisaki nga, akoyeba yo mpe te, okotya ye ka maboko. Bebe mata boye. Awa toyini bato ya vivre fe, balobi bato ya Au contraire, baotekela bato biloko ya kopola. Bopeto, toyoki deja solo. Awa salongo esalamaka. Nazoyoka mpe solo ya mabe. Bandeko, botikala kotekela bato biloko. S'il te plaît. S'il te plaît, s'il te plaît, botika makambo oyo. Ozoboma ndeko nokongole yo moko. Hein? Badenonse balobi bino bozoteka biloko ya kopola. Mama, soki biloko epoli bwaka, eza lisumu. Nzambe ayebi kaka kopambola yo kozwa bandela lisusu ata karton moko. Nzambe akopambola yo. Mais soki opesi bongo bato ebele bakufi, oza na lisumu pa ya Nzambe. Papa, mpona nini boye? Salite boye papa. Baninga basali salongo yo ozali kaka ngonga ebeti oye kotandaka biloko papa. Papa bolongola salite. Lelo nalobi. Lobi nakoloba te papa. Ekokangama ka biloko ekei. Salongo ezali mosala ya moto nyonso esengeli asala. Lelo polisi ekoteli bino na kati ya wenze mpo na kosensibilize bino bodenonse bato nyonso oyo ya mabe baza na kati ya wenze, babotolaka bato biloko, basalaka misala ya ndenge na ndenge. En plus bino mpe bosalaka salongo. Lobi soki baye kokuta esika na yo ezali salite, soki polisi akangi yo koloba te ke o basali tracasserie. Awa lelo polisi aleki akangi mutu te. Lobi soki osali salongo te, mikolo nyonso esengeli kosalaka salongo. Salongo bopeto ezali mosala ya moto nyonso. Esika ozali, yo osokoli nzoto, sokola mpe bisika oyo ozali. Lobi, lelo, oye koavertir moto nyonso tu. A partir ya lobi, koyebaka lokota na wenze, atala esika moto azoteka soki ezali na bopeto. Bato nyonso ya mabe bazotia mbika. Nani moto azoteka ndunda? Vraiment bokoki biloko oyo bato bazolia ti eza banyama te. Comment bakoki kobwaka biloko ya kolia na se boye? Vraiment. Mama zala na motema malamu. Zala na motema malamu mama. Mama bosalaka salongo. Bosalaka salongo. Bosala salongo toyokana. Bosala salongo te toyokana te. Bolongolaka basalite zingazinga na bino. Bota bopeto. Bota bopeto. Tozolobela salongo lelo eza samedi. Koyokana. Bodenosaka. Bokosala salongo te na otuna bino, botala nanu se na bino nyonso. Bosala salongo te. Bosala salongo te. Bosala te, hein? Bosala salongo. Bomoni batika awa, batika boye mpo soki mai ezobima na kati ya wenze ezoleka na kati awa na terase awa. Ozoyoka nalobi boye bapapa papa, soki bolongoli salite oyo omoni nde bokangi awa, bino nde bato bokangi baterrassier, bolongola salite oyo, bofongola terrassier. Mai oyo eutaka wenze boye ifale ekoyaka na terrassier, etamboli ekei. Sikoyo bino bolingi bokorige leta to nini? Na ocomprendre. comprendre bino te. Soki tolongoli babeto oyo, tolongolaka bato oyo eza na kati mai eleka. Oyo ezaka bato basali salongo nde babengi balongoli bokolo mai. Est-ce que bozo promettre nga ke samedi nakokuta yango te? Nakokuta te nga sokoli. Bopromettre nga ke samedi nakokuta te nga sokolele. Biso tokosala baport bayela toka baport. Nalobi boye bopromettre ngai ke nakokuta polele samedi. Papa, bopromettre ngai ke nakokuta polele. Wana nyonso na charge ya maître Mansuka. Soki tokuti bosoto awa moto akoteka te. Voilà, tokomi na suka ya émission na biso mpona mokolo en tout cas bomoni ndenge kaka son excellence euh, monsieur numéro 1 ya ville province ya Kinshasa na ndenge auti ya koloba ke non Kinshasa ezobonga. Alors alasaki appel moko na 24 commune parce que euh, ce samedi en tout cas il faut salongo ezalaka vraiment ya bomoni bongo euh, chaîne bolinga makasi ya biso mpo nyonso tokutaki bongo na commune ya Kimbanseke précisément na marché Ngandu. En tout cas marché Ngandu wana eza mama na salite kosakana te, badingisateur bazozwaka mbongo me bazosala misala te. Boyi bongo bamama baoteka wana na kati ya wenze wana ndenge badeklare. Alors yango totambolaki elongo na euh, la police ya proximité kosite mpena misala kobeta mpena mbela samedi oyo ekoya. En tout cas kozala bamoni salite bakokaka vraiment. Un grand merci à mon équipe technique na nsima caméra nazalaki bongo na ingénieur euh, Doba Sadisa Lisa Nzambe euh, Mona Changu. Un grand merci aussi à l'équipe d'affaires. Un grand merci à maman Marie-Claire Monga mwana elo ya Dallas ya Tongo na France wana. Un grand merci aussi à mon père Charlie Wayungu ya maman Coco Matatima Ngoda Londres 001. Donc tokutani à la prochaine numéro soki Yesu Masiya azongi te, tokutani lisusu. Merci au sujet présent. Ya biso yango yango oyo oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya maba na bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te, matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika.